Bandeko Nalandi cousin Daniela Alobination Henrietta Kikuli officiel Abala Bayambi Nandeko président Tony Guéret. Alors Bandeko Soki Penza autopsie basala na Congo et fonctionnera et rangoyo bauto kunde pe sikoyo foro rapidité n'hôpital au basala ki autopsie koyeba réellement akufina nini pondenge cousin ya Daniela jeune fille oya TikTok cousin a expliqué Makambwele Kaki avant sa mort, alors Ezola Tsake et Kokozala et Lokamabe. Ce qui est Lokamabe est facile pour Narokanga Batuana. Bolandanga n'a détaillé en mouke. Mpote ba papa, ba mama, Bandeko. Mbote, barando na barandonet. Mbote, batoyo, balingaka rando, na ba uyo, balingaka randote. Mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, panamike, na ba bébé. Mbote, à Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Oh, ngana linga chokote, ngana linga chokote aya, ngana na mwindu langa ya bia naturel. Ah, yo da mwande choko izwaka. Pa choko o azando ya sete pliste me, yo da otale ya choko akalitende zwaka. Ta choko akalitende zwaka. Bandeko, na kanisa bolandi bien. Ndeko Daniela, tangwa santiregi nzoto biente, kaka a partir ya aéroport a Brazzaville, tangwa uti ponte noa, ponto, bakiti, abenga ki mama na ye, azo santire biente. Tangwa pe bakati na ngamba beach, abengi mama na ye, azo santire biente. Bandeko, mutu oyo, a belaga normal, to a belaga na ete, soki mutu, jeune fille bongo, a partir a braza, a bengi mama na zo sentir biente, e la kisi, a zo sentir e loko moko nanu a monate na nzoto na ye. A zo sentir li kambu moko nete salamate na vi na ye. Po soki to lobido tuna, mama ya Daniela sikoyo. Mwana no amesana kubenga yuka kaswa yo sentir biente. Mama ya Daniela akoko loba te. Soka lobi wi abenga nga bokomona abenga etanga mususu apre 3 jours tanga sentir biente alekisi mukolo moko alekisi mukolo mibale abengi ya misatu mama nzote za biente. Wana se possible. Mais oyo, moi nané a benga qui est sur les champs, ba kiti na aéroport yamaya, a bengi mama na zo sentir biente. Ba kati si na beach, mama na zo sentir biente. A komi na ndaku, ba bengi mama moi na sali malaise. Na nani, na mobali na ye, oyo bazaraki na ye. Alors Bandeko, ka ya Daniela, surtout le kola, azalaki en bonne santé, azalaki en forme. Bakei na pointe, na pointe, na pointe noire, bazongi, a sentir bien que, alors, likambo salamaki na voyage wana.
Donc, nalingina loba boy. Mobali oya ye. Même famille, ezwakye mobali malamu. Même azali, motu malamu. Même bazalaka. Na mwasi na Daniela, malamu. Me awa ezaliwa. Lokola ezaliwa, alors, aza suspect numéro 1, moto bako interroge. Bako interroge pourquoi, bolanda bien. Cousin ya Daniela alobiboy. Daniela nana voyageate en dehors ya Zaïre ya Congo. Akende ni Dubaï ni bisika mosusu. Mpala liboso abimi Congo, akatizi Braza, bazu avion na Mayamaya, bakiti na Pointe Noire. Bawuti na Pointe Noire bisika bakendaki, basilisi bazu avion, bazongi bakiti na Mayamaya. Tango akomi na Mayamaya, ayoki nzeke biente, abengi mama na ye. Bakomi ti na beach bakatisi abengi mama na ye. Bake na ndako na ye kope mobali na ye. Mobali abengi a mama Daniela awa vraiment biente asali malaise. Alors bandeko oezali kamoko bakoko tikango bongote. Soki famille ya Daniela batiki yango po balobike nzambe muta pesaka nzambe muta zwaka a wana bangomba koyeba me lokola balobaka na Congo autopsie koma basala autopsie en plus yo fele bafuta rate donc soki na Congo basala autopsie solo basala kateba yi baka batuba organ, alor, otopse ko lakisa, akufi na nini. Soki aliaki eloka mabe, bako mwona yango. Soki bakendaki, balongo laki ezemi na ponto, bako yeba yango. Eloko tu, eko meme na liwa, bako yeba yango. Mobali oya ye, aza suspect numéro 1 pourquoi? Parce que ti sikoyo to yebite batu nini bazalaki na Daniela a part mobali nae. Donc mobali nae mutazalaki nae. Tango ba prepare voyage ti bake Brazzaville, ti bake Pointe Noire, ti ba zongi bakoti susu Kinshasa. Alors le kola zala ki na kopen na ye, ye mouta liboso bako interroge. Po ba ye ba eloko nini e salye. Po ba ndeko, so ki ba tjela ki ye eloko mabe, awi, e zana eloko mabe, e bo maka na kelke zer. Donc, na mwen de 24 er. Ou bien na 48 er. Et koko vimbi sayo, pancréas, si me panzani. Et koko vimbi sayo, ba poumon, si me panzani. Et koko vimbi sayo, foie, si me panzani. Et koko take ba intestin na yo, si me panzani. Alors, biloko wana tu, tangwe salaka bongo, et pesaka malaise. Eko pesa eloko moko neti nanu ya yoka ngote. Ako komprande mempa. Ako mwona ke abela ni ba tifoid. Ako mwana ba temperatira 40. Mutwe zo lenga maladi mwaite menana yoka modela bongote. Modeli wana batoba yoka ngokaka bakufa. Eza bongo bandeko.
Yangu wana Daniela liwana ye nga papa robo ndenge na landi kuze uya ye makambalobi sokeza bongo alors eza vraiment facile très facile ya koyeba akufi na nini pe koyeba banani babomie poli wana ye ngai papa robo na ndenge na yoki kuzene ya lobi naza si 80% liwana ye ezali yeloko mabe amelaki to aliaki donc eza bongo comme tel ekokozala eloko mabe batiaki mpona ye te batiaki par exemple mpona mobali na ye kope na ye ekokozala pe bongo mobali na ye tango ye azwi ya mwasi na ye tango mwasi alobi ah ça c'est pour moi ya kokoloba ndenge moko oyo anga mpe eza ya yo ya yo eza yanga sans ke mobali wana mpe akanisake na oyo ya mwasi ne batie biloko mabe mpo ntango nazoloba mobali wana aza suspect numéro 1 elakisi te forcément ye moto abomi ya ye copine ye mpa kokoboma ye raison tokokoyeba te mpo makambo elekaka na bango toyebi te mais c'est possible ndeko mwasi akufi liwa oyo mobali ne arate ekokozala bongo mpo bisika bakendaki na pointe noire mobali na ye akendeki soki bongo te ekokozala pe balongoli ye se mitolika moko boye apemi te bazwi avion ntango mosusu efalali eloko moko te alepe te mais eloko oyo amelaki na avion to ndenge nini totako ba avion bamata na avion eza normal mais esengi te na moto balongoli zemi etie mal à l'aise nayebi vraiment te mais eloko nayebi nayokaka na congo ekomaka kotopsi en plus nazobandela yofele lokola mpe nadutaka na botopsi wana mpanda ngai namonaka kaka eza mpona koyiba borgane mais bon lokola gouvernement etikaka lokola eza legal na mboka tozwa yango eza ya solo soki eza ya solo famille ya Daniela bokende bakopesa bino resultat ya autopsie ya mwana na bino akufi kaka sikoyo ndenge toza boye nano ekokisi nango emwa te meme bisika bakundi ye soki batimoli ye lisusu basali deuxième autopsie bakomona kaka eloko ebomaki ye meme après 3 mois soki batimoli ye bakoyeba kaka eloko ebomaki ye soki aliaki eloko mabe me bandeko bondimelanga mwana wana ya mwasi akufi na AVCT akufi na attaque oyo esali ye na ba organe oyo ezala kata nzoto eloko ekokosali kaka bongo ezali eloko ya mabe aliaki oyo na moins de 24h 48h ekokoboma yo mbala moko bamalaise oyo asalaki ntango akiti na aéroport ya mayamaya asantiraki yango deja na avion botuna mobali na ye soko akitaki na avion ndenge nini mobali na koloba ye moto asimbaki ye ntango sikoyo akiti na se nde abengi mama na bango botuna mobali na ye kolongwa mayamaya ntina beach mpona kokatisa
mobali na koloba azala ki penza faible. Donc il fallait ba kenene même l'hôpital kaka na Brazzaville wana azwa premier soin. Soki Daniela abenga ki mama na ye parce que passe o ayoka ki nana yoka ngote banda botama bondi melanga papa robo ba efe wana monaki nanu amona ngote banda botama boko tuna papa robo oyebya ngonengeni moye pene explique bino ezake atan explique bino boko imagina ngote bino pendenge bozola nanga boy nanu boyoka sensation na model oyo Daniela monaki te poso ki bomoni yango elakisi na moins de 48 heures bokufa yango wana moyebo ebango ezate menka papa robo na yebi yango parce que na yebaka presque makambo yo eza mystérieux mystique bandeko na yebi sensation oya monaki na yebi yango très bien. Nazomona ngo même. Nazomona andima ki te alobaki o nini. Nazomona amona ki neti moyi ebungi etiene timbule ngo beta. Me moyi sana ngala likolo. Na yebi keba nako yoka batu. Meheri moko ondira soka batu la TV to libanda. Na yebi. Yangwa benga ki mama na ye na premier tour. Tango bakati na beach a benga ki so mama na ye. Azako muka mwande mobali oya ye azo mwona ngote keza grave. Po ezala ki penza grave. Soka benga ki palingaka ki l'hôpital kaka na Brazzaville. Yangwa benga ki mama na ye soka wolobani. Mama na ye akanisa ki ezakaka ayoki nzoto biente azo benga. Me azane mwana moko azalaka mboni sante akoya na ikakawa ezapwa voyaje mbala liboso ezapwa matia vyo mbala liboso me ekoleka nango 2 jours 3 jours tanga kopema na ndako amerikisa koma bien. Mama na ye amona kibongo. Soki tembe, boke ne tuna mama na ye, azawana azaviva. C'est normal, parce que pasi wana oya monaki, na ba vertige oya monaki, na oya lobaka soka nzoto bienke, même mama na ye, papa na ye, na aj oba yali, nan ba mona yango te. Nenge kaka na lobi, soko moni yango, yeba ozo kufa. Na moins de 48 heures. Ndenge boyo kaka, omutu boya kofi boye. Ndenge boyo kaka, mutu boye alongwe France, azao kende Belgique, azo pousa pe voiture bien, a sentir bien te, tangwa kende hôpital, balamoko akofi. Na kancha boyo kaka ngomiki. Boyo kaka mutala muki nandaku, a sentir biente, a ke hôpital na makolo na yemoko, a kufi. Oui, ba wana tu, ba sentiraki, e loko yo, Daniela a sentiraki. Bango e koko zala, lika mousosu. Me ba sentiraki e fe wana. Donc, liwa, e bandago zela bango, na moins de 48 heures. Alors bandeko, ce qui famille ya Daniela, basu ba papier autopsie, alors bako senga, pa ya na unité ya général Kasongo, ba pesa bango, ba policier obali, ponako, balandela kawana po baka nga mutu te. Me po na ba interroger
suspect numéro 1, mobali ya Daniela. Faut expliquer bango kolongo balongo kikisasa baké Brazzaville, baké Pointe Noire, balongo Pointe Noire bazongi ndenge baliaki batu wakutana na bango biloko bamelaki. Donc faut mobali ya Daniela a expliquer po banda balongo kikinchasa baké Pointe Noire ti bazongi Daniela na mobali na ye bazalaki plus de 72 heures, donc plus de 3 jours. Alors elle a qui si boye. Daniela et l'autre bomiye, eza na mikolo e lekate, eza kaka na mikolo yo, azaki na mobali na ye. Yango mobali a suspect numéro 1, mais po na kokanga ite, po na kongope, soko zi policier pa kene torije moutou, et comme il vous mutango, avant zonga nanda kune 100 dollars, 200, non. Bozuye, bo interrogeye, apesi bino ba makambo alingi, alobi oya koloba, ezala lokute, ezala solo, bo komi, bo continue ba enquête. Parce que ça facile, vraiment facile, pour na koyeba Daniela kufina nini, peko kanga ba suspect belé. Ah oui, et ça facile, voire même au coma, na moutou a bomiye, ne loko e bomiye. Et ça penza facile, même il biso a na poto, tokoko soit un détective moko, privé, ya Kongole kak. A kiti, accompagné ba policier, ya général Kasongo, en tout cas enquête, et que vous me la penza te, résulté copesse. Mes sincères condoléances na famille ya Daniela. Et ça pinza liwa moko ya passe. Botika la malamu et ciao. Ya fifi to sandeni. Na papa to futi billet avion. Teo savouresse Valentine à hôtel de Lix, s'il vous plaît, 5 étoiles. Ya fi boko la bana bana ngai juna uzwa bangu ba kuma yangai o ngandi premier bureau e bemba premier bureau so bati za pete o renye ya fi omona tension ça va ha bino bomona te binde zwa ka s'il vous plaît. Bonjour fidèle internaute de www.elengakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya elengi ya komba, Congolaise TV. Bon, te belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous zoulanda, elengi ya komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fa nyonso, ya elengi ya komba, Congolais TV. Bonjour, à mon boss, et on a appelé ça en vraiment, un pandi. Bonjour, à mon boss, et j'y peux qui ama. Je salue mon boss, balobi, boss de boss, babi, j'y peux qui ama. Bonjour, la bataille de la combat, comme on l'a dit, vraiment, Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posé la solution, je vais qui a mandat à Evos, les boss, il y a ni à rien d'acheter. Donc, on va se mettre dans le monde, la Zaki. Ya boss na biso jipe ki ama nzambe na ngai ba boss bazali hein ba boss bazali jipe ki ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe ki ama wana na koza nsaote donc na koko le katisana na pesa mo boss jipe ki ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous zoulanda, elengi ya komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fa nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour, à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour, à mon boss, et j'y peux qui ama. Je salue mon boss, balobi, boss de boss, babi, j'y peux qui ama. Bonjour, na bakalinga kelengi ya komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posé la solution, je vais qui a mandat à Evos, les boss, il y a ni à rien d'acheter. Donc, on va se mettre dans le monde, la Zaki. Ya boss na biso jipe ki ama nzambe na ngai ba boss bazali
Eh, JP Kiama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiama, on a un rosa qui saute. Donc, on a un peu de l'écarté, ça, on appelle ça mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon tébélé, bélé, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, et Lengia Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, Nyosoya Lengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolaise qui vit vraiment. Je suis la Zana, chef de la Topo. Je suis la Sojipe qui a un boss, et boss, il y a un danger. Donc, on va se faire la Zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss des boss.